Shalom, shalom, peuple de Dieu, tika nzambe apambola biso. Et les bosso ya caméra, ezali ngai, la servante de Dieu, Maman Paulina Miguel Paka, o mingi bayebi, soki po yebi ngai te, donc naza servante de Dieu, naza mosali ya nzambe, et de temps en temps, par la grâce de Dieu, tous les kaka na réseaux sociaux, pour nous couper sa message, ce message ezali, et tout ça la rapide émission, dès nazali l'une émission na biso, il y a la bienveillance de l'Éternel. Nzamba pambola biso, tout le baratam nyonso, la bienveillance de l'Éternel, ici quand Nzambe asala biso bolamu, ici quand tout le monde a bolamu Nzambe, ici quand utoye kola makambo ebele, ici quand oyo, basa na Nzambe baleka bafungula biso mémoire, bapesa biso batoli, batangisa biso makambo ebele, Nzamba pambola biso. Vraiment nazo pesa mbote mingi epai ya ba ndeko na ngai ba collaborateur na ngai et ba o basimbi masolo basimbi makambo nyonso basimbi media na kati ya chaîne na biso ya YouTube ya Paulina Miguel TV. Donc tozala ndeko na biso papa na biso papa Toussaint, shalom papa Toussaint, nzamba pambola yo, papa Théo nzamba pambola yo, pe bandeko nyonso o baza na sima ya caméra nzamba pambola bino. Vraiment émission na biso la bienveillance de l'Éternel, toyaka tulubaka toteyaka topesa ba conseil na mabala na bana na nyonso wana ezali bit émission na biso. Et lelo Maman Paulina ayeli biso o ezali conseil, peut-être les autres côté mais conseil na biso kendara toujours na makomi na nzambe. Lelo vraiment to ekolobela likambo tali soin ya nzoto ya moto ya mwasi to ya mobali, mais soin ya nzoto ya moto. Bien aimé, soin ya nzoto est très important, très important katina moto oyebi soki moto oza propreté na nzoto eza pasi po batu bamona ba valeur ya kibomoto na yo etant que mobali etant que mwasi kozala salité ekoki ko cacher o ezali beauté na yo kitoko na yo ekoki ko bomba makaka a cause ya salité batu musuba komona tango tali aza mwasi kitoko mais à cause ya manque à propreté beauté o yaza nango ezomona na te muta cause ya mobali kitoko mais à cause ya manque à propreté kitoko wana emona na te oyebi nzoto esenga foko ko entretenir yango nzoto esenga foko entretenir et pour ko entretenir nzoto esenga na ba mbongo ebele te nde batu musuba ba ke non mutu wana mona za mukolo mais âge na ki mukolo nezomona na te pona nini po azana mbongo asomba ba produit kitoko apakula mafuta kitoko yango wana ezo salake donc ki mukolo na ye emona na te ou bien azaki non mutu nyonso na makoki ozana ngo okozala kitoko soki yo mo yebi ndeni o tchando ozwa soin ya nzoto na yo oyebi même pour mbala linga mwasi aotala mwasi aotala yo oyebi na Bible eza na histoire moko na olinga totanga ngo na livre Esther chapitre 2 tozobanda penza na verset 12. Esther chapitre 2 verset 12 lobi na biso na otango na Bible lingala pour le quoi tobana lingala tozana bonne compréhension ya message tolingi topesa. Bible lobi na biso na livre Esther bilenge basi wana nyonso basengelaki kosala mbula mobimba pona komikomisa kitoko sanza motoba bazalaki kopakola mafuta ya mire pe sanza motoba mosusu bazalaki kopakola malasi pe bakisi mosusu ya ndenge na ndenge. Amen. Bien aimé aba petit biso ezali histoire ya Esther. To kota pena na katite parce que biso stoyebi histoire Esther. Esther azalaki
ndeko ya Mardoché azaki neve ya papa ya Esther. Esther ayebaki kaka Mardoché azaki papa na ye. Mais tozo sauter kuna. Et comme na moment moko na mboka bazalaki la reine Vasté atosaki oyo ezalaki mobali na ye te. Bible lobi Vasté azalaki mwasi kitoko, mwasi ayebaki kozwa soin ya nzoto na ye, mwasi ayebaki kobongisa nzoto na ye, alaki kitoko. Mukomoko mobali na ye ayambaki bapaya basalaki feti ndenge ezalaki kana ntango akala na Israel ke basi baka kote mosusu mibali kote mosusu ndenge mpe tomonaka ti lelo bamizima mosusu bazali. Balobi ete mobali ameli masanga basepeli ekomi na ntango moko ale ekomi ke mobali ntango alangwe masanga lolendo moko eye alingi apresente siko bote ya mwasi na ye epa baninga na ye alakisa bango ke non bota ndenge mwasi na nga kaka kitoko bomona mwasi na nga ndenge azali fleur andako na nga mama nzamba songa biso mobali aosala lolendo mpona mwasi na ye alingi alakisa fleur andako na ye oyo ezalaki mwasi na ye nalakisa fleur andako na nga ebongo atindaki bakezwa mwasi na ye mpo apresente ye epai ya baninga na ye bacollègue na ye baroi baprince oyo bazalaki wana nde bakomela masanga esalaki ete mwasi oyo fierté ya mobali na ye aboyaki ete mobali na ye apresente ye. Alors ezalaki choc epona mobali epe baroi mosusu bazalaki wana balobi non il faut décision moko ezwama parce que soki totiki yango bongo basi na biso nyonso bakolanda nde toyebi histoire décision ezwamaki. Et donc la reine Vasté abimaki na ndako aperdaki esika na ye. Alors ntango aperdre esika na ye esengelaki baluka moto mosusu baluka mwasi mosusu mpo aremplacer la reine Vasté. Mwasi oyo azalaki ya kitoko balobi na elongi ya kitoko na ta ya kitoko donc alata ya kitoko na te ya kitoko makambo nyonso ya kitoko mwasi oyo babengisi baluki babilenge basi na kati ya mboka baluki e na kati ya bilenge basi wana moko akotrouve grâce oyo ezalaki Esther. Babi na biso ete bazwi bango nde touti otanga balobi ete mbula mobimba bilenge basi wana nyonso basengelaki kosala mbula mobimba pona komikomisa kitoko. Bien aimé, likambo ya beauté ezaka likambo ya osaka nango te. Likambo ya beauté po mutu aza kitoko esenga faut temps. Likambo ya beauté soki oza na temps te mwa omibongisa eza te. Mwa omibongisa eza te mwa ozwa donc mutu amipesa valeur azwa kaka temps ya obongisa oyo eza temps te na ye ezala likambo ya temps. Eya likambo ya temps na tongo olamuki osokoli opakoli mafuta na buto avola losokoli opakoli mafuta mafuta pe oyo elongi mosusu ya nzoto mosusu ya maboko ezali nyonso eza biloko oyo ya soin ya nzoto. Biloko ya soin ya nzoto babi ete po bakende ko se présenter epai ya roi babi ezwaki inane. Donc yango ezotalisa biso ke likambo ya beauté eza likambo ya lelo na lobi te ke lelo na lobi mba moko puna komi kito non ezwaka temps okokende batransforme yo mais so osokoli oyo batransforme basali yo maquillage bakangi yo suki obongi osali nini non po changer changement mpenza na vie ya moto ezosenga il faut temps pour se changer mapoko ekokana na poso na yo ya koto yo elongi ezwa ekokana na kingo na yo donc makolo na yo eza likambo ezwaka temps. Tomoni ndenge ezwaki temps epai ya reine epai ya bilenge basi oyo babengaki wana balobi ete bible ezoba ete bazwaki inane ya préparation ya kopakula mafuta kaka mafuta pamba nde bapakula mafuta babi 6 mois nde totandi awa ka mafuta na nzoto mafuta 6 mois po tempo so nzoto échanger po poso nzoto échanger balobi ete basalaki 6 mois po muta bima ke tango bimi na miso bato batali yo babi o penza na posa ba bébé o penza na ten kitoko o penza te na yo ebeta bato tango tamoni yo penza tali ya ningani babi 6 mois eza awa te
mwana botami akomi mpe kovanda bana mpe bakendaka mwa mbango akomi mpe kosala koningana neti ya bando bendana babi 6 mois e balobi 6 mois mosusu ezalaki kaka ya kopakola bamalasi babi mpe bakisi mosusu donc eza mabe te moto luka babiloko ya kopakola na nzoto peut-être balobi soko zwi kirkima otie na elongi donc masque eswaniaka elongi soki balobi nini opakoli na poso nzoto donc eza très important kosala babe ya visage osokoli elongi kitoko banini babe ya vapeur biloko wana nyonso eza très important po elongi na yo ebima kitoko eza très important mais sengaka il faut temps so oza na tante eza pasi so oza na tante il faut eza pasi ezosenga donc il faut kosala effort oza na temps po oyeba komibongisa oyeba na komisala soki temps eza te bien aimé bato bando taloka baomonoka oyebi eya na bato mosusu okroise ne na nzela bokroise na mutu motieka te bokroise na mutu bokroise na mutu me otieka te okutani na mutu mais eza na mutu mosusu ntango bokutani mpo leka ofrene mpenza na mwa moke olembisi mpenza mwa makolo otali obi ye mpenza nzambe akela ye otali ye mpenza obi ye mpenza ya kitoko non parce que kitoko wana aza na temps mpe ayebi komisala aza na temps mpe ayebi komisala vraiment tozokontinue donc wana ezalaki parti na biso ya monoko e tozongi lisusu toye kolobela likambo oyo etali tozolobela likambo oyo etali mapeka likambo mapeka nde likambo voilà tozobela likambo etali mapeka likambo ya se ya mapeka bato ebele baza na problème wana mapeka soka bato olobela na likambo ya transpiration oyebi kotoka otoki motoki ebandi kodesine oyo banda awa elekiti kuna esaka salite makasi ezalaka vraiment propre te tomona yango mingi basali na nzambe mingi mpe aza liboso azoteya omona elamba nyonso etondi ye na solo ya etondi ye na motoki ndenge atoki edesine mpenza ekeboye elamba nyonso epoli ye mpona motoki ezalaka vraiment propre te bien aimé toyeka po tosunga na nga nayebi koleka bato nyonso te ezalaka propre te otelemi liboso ozoteya elamba nyonso epoli na motoki edesine donc na ndenge sengle elandi ou bien mama na ndenge soutien donc edesine mama donc motoki esalaka kitoko te esalaka kitoko te na nzoto alors naye mpona bato nyonso baza na problème ya motoki eza na produit moko eza déodorant oyo mpona bato nyonso baza na problème ya transpiration oyo bazotoka motoki ezodesine mosali na nzambe ntango oteyaka motoki edesinaka mama papa otoki ti na olakisa biso carton nango yango oyo otoki ti bilamba nyonso ekomi ti na niveau ya kopola carton yango oyo ye deodora yeyo deodora oyo bautiliza yango mikolo nyonso te une fois par semaine mpona bato baza na problème ya motoki banda awa bando etokaka epolisi elamba nyonso deodora oyo soko ozwi yango otie kaka boye une fois par semaine yo mtotoka na sa mapeka epolisaka elamba oza motei te mutu nyonso kaka to otambolaki otoki mapeka nyonso elamba nyonso epoli na sa mapeka deodora oyo ekausa motoki so otiango une fois par semaine ata ndenge nini mo eza makasi ndenge nini okomona te ke otoka edesine yo
na elamba déodorant oyo kotrouva ngo na pharmacie bateka ngo na pharmacie sokola liboso mapeka na yo na citron so sokoli mapeka na yo donc ozwi citron kati ofrote na mapeka na yo ofrote pena malamu otiki yango 5 minutes tango osokola ozwi déodorant oyo otie mama papa opesanga raison ata ogangi otomboli maboko okitisi otomboli okitisi otikala omona motoke dessiné te nabosani mpe kozwa eloko mosusu na douche na ngai eza na ba protège moko bateka so okoti na magasin na biso ya magasin oyo ya Credivat biso atobenga Credivat nayebi ke bolande babenga yango mpe eza ka kombo moko me na ndenge ya prononciation so oke na Credivat eza na ba protège moko batekaka alors soko ozwi protège wana bakotisa yango awa na elamba nde nalati elamba nango koti yango na kati awa otia yango boye wana atotoki ndenge nini yango ezomela yango eza lokwa pampers ezomela motoki nyonso moye ebima na elamba eza te okangi yango mpenza donc soko otie kaka botie ezaka na col ekangi mpenza na elamba atotomboli maboko toki ebima te parce que eloko wana ezomela motoki na yo nyonso nalobi esengeli tozwa soin na biso motoki eza salite makasi bien aimé déodorant yango oyo mpona bato nyonso oyo batokaka makasi oyo edesinaka bango ntina bilamba papa somba yango mama somba yango soki mama papa nde moto atokaka makasi bongo sombela papa soki mama nde moto atokaka makasi bongo sombela mama donc nzambe apambola biso mpona likambo ya kotoka parce que esalaka salite surtout mpona biso basali na nzambe otelemi liboso ozotoka motoki wana polisi elamba nyonso nzambe asunga biso tozokontinue mpona likambo etali mapeka se ya mapeka na biso eza na bato mosusu bapapa to bamama na bana mpe oyoka solo ya mapeka solo ya mabe mpenza ya mabe wana bamisusu ebimisaka solo lokwa ya ntaba mobali donc soki kaka leki pembeni na yo atikeli yango oyoka mpenza ke no mutu ebaluki motema ebaluki oyoki neti osanza eza malamu te bien aimé eza malamu te ta mosusu mpe okuta na baninga baloba na yo ke no vraiment ya motu ya malamu aloba ke no ozodégage meka na koluka onettoye omeka koarrange situation wana eza facile bien aimé ka citron oyo citron ndenge eza boye so oniki nango mapeka na yo nde nauti oloba tout à l'heure awa ozwi citron ofrote mapeka na yo otiki yango mpenza 5 minutes ntango okende kosokola ozwi déodorant na yo nayeka na déodorant oyo palingi yango ezaka nango mpe eyaka na solo kitoko eya nango mpe cher te na dem na Allemagne eyaka solo kitoko osombi déodorant na yo oyo ozwi déodorant na yo otie na sa mapeka so oyebi ke solo eza makasi oyo eza solo moko du eza solo ya makasi te luka ya solo ya makasi otie nga nasepela na nga moko tia badéodorant bana mibali oyo ya mobali na nga nazwaka natiaka na ngango mpe surtout nakenda mosala mpo ezaka na solo makasi ezaka kitoko mingi nayoka yango bien wana eza selon moi ezanga nasepela nango mingi déodorant ya mibali osombi déodorant wana oyo eza na solo ya makasi osomba solo ya PTT osombi oyo eza na solo ya makasi wana comme ça eosala yo bien atotoki lokoso onikaki na citron otie déodorant na yo solo ekobima te mama yo oluka libala papa ozoluka libala me munoko eza solo mapeka eza solo atolingi mwasanga alingaka alinga yo ntango oyokaka solo wana mama na kati ya ndako papa na kati ya ndako solo moninga osupporte te ntango mosusu alobi alembi luka omeka kobongisa ochange solo mapeka ezaka mabe makasi eza na bana na biso bana mosusu puberté na bango elekaka na solo mapeka so akomi na âge ya puberté omona solo akomi dégager solo alors ezosenga fo mama aide mwana okutana mwana mokebo soki aleki oyoka mwana solo mapeka makasi ede mwana sokola mwana na babiloko oyo toyoki awa Esther
une année ya propriété ya soin ya nzoto 6 mois ya mafuta kaka balobi 6 mois mususu ya ba malasi pe ba kisi mususu ba kisi mususu otali na français balobi ba rhum donc ba rhum ba produit oyo ya solo kitoko ba matiti ba nini peut-être oya ya solo kitoko pona ko longola bango ba biloko oyo c'est ça qui lokwa ba solo nzoto dégagea kaka nzoto dégagaka esengeli mutu azwa soin ya nzoto po mutu azwa soin ya nzoto nezosenga nango biloko ya cher te deodora oyo nga nasomba yango na Intermarché nalinga yango parceke ezalaka solo kitoko mpe ezalaka solo makasi nasepela na solo nango mingi soki otia yango oyo mpo na bana mibali me ngai mpe natiaka na ngai yango oyo mpo na bana mibali ezalaka cher te eza mpena moins cher mais solo kitoko eza moins cher soki oke kotala ngo na Intermarché omona ngo ke eza mpenza moins cher mais eza na solo kitoko makasi osokoli mapekano malamu yo papa ozwi deodorant na oyo ofrote mpenza otie deodorant na yo ata ntango otomboli peka boye moto aza pene na yo wana ayoka solo kitoko ata na biso otiaki boye moto azoyoka solo kitoko ezobima ntango mosusu kutu moya lombo eza tatikali wana po azoyoka solo wana kitoko ezobima kote kuna mais soki solo mabe otie boye na bisi solo mabe oleka pembeni na moto otomboli boye bato bazokima ça ne va pas eza kitoko te toluka tobongisa eza très important kobongisa nzoto na biso lelo toyelobelaka makambo etali nzoto parce que toza na ete awa makambo donc nde moma oyo tobimaka biso nyonso nde moma oyo toyebaka mpe nani azalaka swe nani alaka swe te kaka na ete oyo motu mosusu okutani na ye atali yo kaka boye abi oyo mpenza ndenge asali te motu mosusu okutani abi mwasi oyo kitoko propre opesi ye mposa yeba mibongisa koma lokola yo vraiment toluka tobongisa banzoto na biso bien aimé eza très important kobongisa nzoto mapeka yo olali na mutu na mbeto ntango otie boye lipeka no ezobimisa solo mutu moya pema na mbeto eza te eya malamu te eza bien te olali boye moninga azalaki na mposa tia mutu nde nasala lipeka na yo awa mais solo ezobima akotia mutu ndenge nini tomibongisa zwa soin ya nzoto na yo nga mpe nazwa soin ya nzoto na nga soin ya nzoto tozolobela lelo toza nete e na kati ete awa mo ezalaka makasi bato batokaka nete mo ezalaka makasi bato bayindaka moto akomi mwindo mpo mo ezobeta nete moto atokaka oyoka moto akomi olumba solo motoki soki oyebi kosesoigne te olumba solo e so olumbi solo bato babandoki mo kotia bato mal à l'aise lelo toyei kolobela likambo ya soin ya nzoto eza très important moto ayeba kosoigne nzoto na ye eza très important moto ayeba kosokola nzoto na ye nzoto eza na baparti wana esengeli moto ayeba konettoye yango soki oyebi onettoye yango te eza pasi makasi bien aimé eza pasi makasi baawawa soki oyebi konika baawa te soki otoka bato mosusu soki otie boye omona ebimisi salite soki otie boye omona eyebimisa salite awa eza na bakoto ekatama babisika nyonso banzela eza na basima matoi il faut soko mutu mosusu soki otali awa omona mpenza kusha noire na nsima matoi esala pourquoi azwaka ntan ya kofrote nzoto na ye te ya konika nzoto na ye malamu te esengeli toyeba konika nzoto bien aimé na mati na bisi elenge mwasi kitoko ya mutu mwindu biso kaka bato mwindu toaka na probleme mindele mpe bana basolo na bango me ya biso eleka makasi jeune fille ya mutu mwindu azalaki munene me kitoko alati mpe kitoko mama solo akopola navandaki eyaki na mindele mosusu mpe bavandaki tovandaki na bango pembeni bato mosusu mpe batelemaki ndenge ezalaka na bisi ntango akoti kaka
aye kaka place biso tozalaki wana bato basala lokwa basupporter mais lokwa ezalaki insupportable bato bakangi bazolo bakomokima bakimi mutu nyonso akota na biso soko akoti kaka aye kaka place wana atali biso mibale akimi soko akusani kaka akimi bato nyonso bazokima siko ngai lokola ndeko nanga moyena kima ezate nazo souffrir na kati ya solo wana moye pena loba na ye ezate na vandi kaka na kangi mutema akomoluka na ede yo mama na sala boye nazongisa boye mama azobeta masolo solo ya nzoto na solo ya monoko donc ezalaki pasi na kati ya bisi moyena lobaki mama ozolumba solo ezate aza jeune fille est-ce que mama ya mwana ana akoki koyede mwana te solo ezobima na nzoto ya mwana mama akoki kolakisa mwana te ndeni basokolaka nzoto bien aimé nzoto tango mutu akufaka eloko epolaka liboso eza nzoto nzoto eza eloko mabe soko oswane yango malamu te ebebisaka bato bakokima yo bato bakokima yo ozolinga bato ozomwaka bato bakokima yo eza na bato mosusu moye baloba na bango bato mosusu omona oza na baninga me moye baloba no boye eza te koolumba solo moye baloba no boye eza te me batonga mpona mopanzi lelo nga na ye na nga naye kolakisa yo naye koyebisa yo yo olumbaka solo na nzoto yo oyebi ndenge basokolaka nzoto te yo oyebi ndenge bazwaka soin ya nzoto te tozoyekola lelo toyekola ndenge nini baswanyaka nzoto nazobanda na munoko eza eloko mabe munoko na nzoto mobimba partout eza mabe makasi eya nde munoko so sokola munoko malamu te tango otia kaka solo ebima tango respire pema ya zolo na yo eza solo mabe eza solo bato baza pembeni na yo baza mal à l'aise à cause ya odeur baza mal à l'aise à cause ya odeur tango yebi kosoka munoko te munoko epesa solo mabe bien aimé esengeli kosokola minu malamu oyebi salite mingi oyo epesa solo evanda na lolemo tango olia bamafuta ezokangama na lolemo babiloko nyonso wana ezokangama na lolemo bagrese banini ezokangama na lolemo so ozwi nga naza na eloko na nga nasalelaka oyo eloko oyo mutu akomona nango partout bato batongaka bandako bato babrikolaka bazanga biloko te bazana babiloko oyo eloko oyo nga na utiliza yango mpona korape lolemo na ngai so oza na eloko olingo omona salite ya monoko tango orape lolemo na oboye omona kusha salite ebima awa salite pena makasi ebima na eloko so ozorape yango orape lolemo na yo bien aimé so orape lolemo na yo ozwi brosse na yo oniki nanu minu na yo sans dentifrice frotter na kati ti libanda zwa ta na yo ata 2 minutes ofrotte na kati likolo na se oniki tango osilisa ozwi brosse no sokoli otie dentifrice otie petrona na oyo brosaka nango na yeti soki eza colgate soki eza signal soki eza nini obandi konika minu na o malamu oniki soki oniki minu na o malamu osilisi yayo kozulanga makala le charbon moko oniki osilisi konika minu na yo malamu ale ozwi mayo passé ozwi brosse obandi siko kolekisa na lolemo na yo puisque osolongolaki deja basalite ya mingi na eloko na biso oyo donc soko osolongoli deja na eloko oyo tango kozwa brosse obandi kolandisa merci tango kozwa brosse obandi kolandisa lolemo na omba moko ekokoma rose bato ebele soki atie lolemo boye ntango olobota lolemo pembe na kati lolemo ya moto ekozala pembe te pembe eza salite lolemo ife ezala rose
ozui brosse na openzo niki donc o lekisi na lolemo otel botiebo lolemo na rose lolemo no eza rose na tongo niki bongo na butu pa voke de kolala oniki pe lisusu minu na o malamu parce que tant que ne kolalaka soki obrosaki na tongo pendant toute la journée olé omeli salite wana ekangami ntango okende kolala ozo respirer o ezobima na munoko na yo eza solo yango mona na tongo soko fongoli munoko loko obrosaki te solo ezobima wana neti mutu akufa neti mutu akweya soko ozoloba isi fioza na pièce moko pièce wana mobeko tonda solo parce que obrosaki te na butu avant lala et solo abiloko nyonso liaki et poli na munoko yango babiso mutu akufi eloko liboso epolaka exemple monoko lolemo ezeloko mabe epolaka mbangu monoko ezeloko mabe kangaka monoko ntango molai nde toza koza na jeûne prière soki toogene wana ozolia te oomela te ozobondela kaka obondeli er mo tangi makomi er mo bondeli er mo tangi makomi mais er mo vandi calme tango fungola munoko yoka munoko solo surtout tant tozaka na ba retraite omona bobondeli botangi makomi er moko mo pause tango ozwa pause bobolo babo yoka munoko elumbi solo parce que osalaki mo tango kangi munoko tango sous 30 minutes tango sous 1 heure du temps ou bien de tozaka na l'église il faut koyeba ko brosser malamu soko brosser munoko no malamu oko banda tongo tipo quoi munoko no pepesi soloté ato kangi munoko tango fungula fraîcheur ezali parce que o brossaki malamu et koluka pe au moins une fois par semaine ozui bicarbonate na bosani kozwa bicarbonate na ngai et tikali na salle de bain ozui bicarbonate na yo na salle de bain no kozanga bicarbonate te ozui bicarbonate na yo ozui na citron au fini moi citron na bicarbonate moi jus à citron allez ozui brosse na yo au frotter malamu minu na yo pona kolongola salite nyonso ya minu oyebi soit ya minu elingi koloba te ke minu na yo ezala pembe makasi bato nyonso baza na ngolo akozala minu ya pembe makasi te eza na bao mosusu baa na minu na banga pembe makasi soki afungoli munoko omona minu eza pembe o eza eloo mosusu mutu mosusu aza na minu eza nango pembe te eza un peu jaune mais ntango mosusu omona eza propre mutu mosusu minu na ye eza pembe makasi mais eza propre te eza salite te olobela likambo ya soin okoza na minu no eza nango jaune parce que eza marque ya minu na yo mais soin ndenge ya konika minu na yo oyebi likala oyo soko ozwango kaka otuti likala otuti yango ekomi poussière oniki nango minu eswaniaka minu makasi ntango otia boye ozoka ezoleka lokwa miroir eyeleka lokwa miroir minu na yo eza propre bien aimé bato mosusu baboyi bango kaka na mabala parce que munoko eza solo mobali azosupporta ngo lisusu te alobi ke nga munoko solo ya mwasi nazokoka ngo lisusu te mwasi mpe alobi nga munoko solo ya mobali naokoka ngo lisusu te namoni kaka totika kaka nayebisa biso ete sola munoko mosusu ezalaka teke mpo oyebi kosoigne konika minu na yo te mais sola munoko mosusu ezalaka parce que oza na problème na estomac oyo esenga siko fo okende komona komona médecin peut-être eza na bakisi bakopesa yo omela parce que solo ezobima na monoko ezowuta na estomac yango monoko eza solo bato mosusu oyoka monoko nange esila solo te oniki na makalo oniki na bacitron oniki na bamai ya batomate oniki na bagingembre ezosilaka te so mona ezosila te kende komona médecin comme ça balandela yo eza problème ezowuta na estomac na yo bien aimé monoko eza très important sokola monoko no na tongo sokola monoko no na pokwa avant lala sokola monoko na tongo sokola monoko na pokwa totika kotia baninga mal à l'aise ovandi pene na moninga boye ntango ozoloba monoko sola monoko na yo ezokwambete ye basali na nzambo eleki liboso ozoteya interprète akoma okima mosika na yo mpona nini solo monoko eleki solo makasi
interprète moté ya komo kimo mwa musika parce que munoko eleki solo makasi na église bato bakoma kokima pene na yo na biso vanda na bato bazokima pene na yo baninga na baokima mpona ni munoko eleki solo. Soigner munoko mama eza très important. Munoko esengeli laine na yo ezala na fraîcheur. To la ki sape bana ndenge ya ko brosser parce que yo mama zo brosser malamu me mwana munoko mona solo makasi. Isi fia fongola ka munoko solo akopula ezobima na munoko wa mwana to bongisa to sokwa minoko na biso malamu wana ezaki parti ya munoko nanto silicité tozokoba na malakisi na biso lelo pina toyeto lakisa kaka likambo etali soin ya nzoto. Nzamba pambola biso zwa soin ya munoko na yo tango zoloba tango za pene ya mutata botalani mutu wana azala mal à l'est kotianga mal à l'est na tiao mal à l'est pona sola munoko na ngai. Nzambe apambola biso vraiment pona partie oyoyo kobosa na te citron salaka bien na bicarbonate pona munoko ebenda la fraîcheur et ni na biso pe likala pe salaka bien pona konika nango minu donc esungaka bato ba en Afrique banzeta minu pe bobosa na te o etelisaka misu minu soko so brosa ki déjà na brosse na yo ezana mo mabete o landisa nzeta minu emema mwa le lemon rouge et sa mwa engengisa mwa minu na yo. Donc nzamba pambola biso pona likambo etali nzamba kumama zwa lokumu za nzambe na tie mesh na mutu likambo na mesh nde likambo okeno na salon bien bakwafe na bango yo pe malamu obimi kitoko mais sikoyo entretien ya suki na yo wana yo oyo linga kovandisa suki na yo 1 mois 2 mois 3 mois 4 mois poza na posa suki na yo ekola mais pendant que yo zo vandisa ngo 1 mois 2 mois 3 mois osanula kaka osanuli olekisi ses cheveux soki lisser po elisango bien bongisa ozui gel otie soki mini otiaka na mutu po epesa suki forme banini mais na sekuna so otie boye ntango otia boye salite ya makasi na sekuna mutu elumba solo soki mutu alekisi zolo pembeni ya mutu na yo mutu solo angai biso ba mama tango bolali na papa na butu papa zokimisaka zolo azobaluka ka kote kuna po ani mutu eza solo elumba solo so omoni olinga umisa suki na yo bongo yeba pe ko sokola ngo ba savon pe ya nango cher ya ko sokola mutu oyo eza shampoing pona osokola nango mutu luka ya ko sokola ba mesh po ebebisa suki te so omoni ke moyen yo moko sokola ngo na ndako ezate oki ofuti mbongo na salon ba sokoli yo mutu na o malamu e basali yo bronching ba bendi suki na o kitoko mesh na o ezongi ya sika condition ezali ba mafuta kitoko ezali o epesa solo kitoko na mutu ozomona mutu penda mutu solo ezolumba solo angai periki ezolumba solo eza bien te ba mama to bongisa banzoto na biso toyoki awa Esther porwa sepela na ye asepela na bango balobi ete bango nyonso bazwaki bango pendant une année. Est-ce que Esther azako sokola nzoto te basi wana nyonso bazalaki sokola nzoto te mais po bakoma kitoko po pose malamu po munoko eza malamu po donc nyonso neza malamu esengelaki babanda kosoigner bango balakisa bango ndenge ya kosoigner bapakula bango bamafuta ya kitoko bamalasi ya kitoko badeodora ya kitoko basoigner bango bamanzaka nde lolenge oyo bakende ko se présenter epai ya roi une année après. Donc le mot bake roi wana tanga bimisi mwasi na ye na ndako azelaki une année après une année ya préparation ya bato wana ya basi wana bakomo lekisa bango moko ngai na yo eza na intérêt na biso ya obongisa banzoto na biso. D'abord obongisa nzoto na yo pona yo moko nano bongisa nzoto na ona no pona yo moko ekoza malamu mingi okomiti en valeur. So ozobongisa nzoto na yo te onuna mbangu
onuna mbangu sozo bongisa nzoto noto onuna mbangu ta na lamuka kina kinde mususu na obongisa ndako na ngana bongisi ndako na bongisi na lambi na sali boye na ke na jardin na bongisi na sali na saki nde mususu mais ta na kepe na se prêter na se maquiller na komi pe nde mususu eza très important ezo senga tango fozwa ta ya komi bongisa ezo senga pe oyeba komi bongisa so oyebi ndenga osala te luka baninga tuna pomi pe sans valeur pomi pe sans valeur eza te ke moninga oketa libanda po yozo mi bongisa te non to mi bongisa eza très important nde nazalaki na tongo tango nalamuka nde naza sikoyo eza différent na mabe te na kitoko mais sikoyo na se prêter na lati eloko litoi na sali maquillage na bongisi suki na ngai na lati robe na ngai kitoko epesi pe nde mosusu alors to mi bongisa eza très important bongisa nzoto na yo toyaki ka po tolakisa mwa moke parce que e dérange makasi o matina bisi mutu aolumba solo za pembeni na mutu aoloba monoko solo otala boye donc mutu epesaka mabe makasi epesaka mabe makasi okomprendre te ke mwasi na ngai alingaka te na pusa na pene na ye pourquoi mobali na ngai alingaka te na pusa na pene na ye pourquoi mibongisa ta mosusu yo moko mpo olingaka opusa na to oyebi ke non naza na badega mais sala effort yekola lelo na YouTube bandeko bazosunga biso ebele bazokotila biso makambo ebele bana bakolanda ba connaissance na bango baza nango oya yebike ngana yebike no po teno yebongeza boy ngana yebike po maboko na yo ten nini posa maboko no ekokana ezosenga boy ngana yebike po monoko no la propre eza ndenge ngana ekolakisa amulo donc eza très important pour na biso et na kati ya société kosunga na ndako na yo na libota no na famille na yo kosunga bisika nyonso koleka et osunga nzamba pambola biso. Donc tozaki une émission na biso la bienveillance de l'Éternel yo oyo landi biso s'abonner partager vidéo et tindela ndeko moko pe ayekola apprendre comment prendre soin de son corps. Donc ezalaki nga bino la servante de Dieu Mama Paulina Miguel Paka une émission na biso la bienveillance de l'Éternel na pamboli bana nzambe nyonso ba oyo balandaka ngai nzamba pambola bino vraiment na pesi bandeko na biso ya la bienveillance de l'Éternel ya Afrique mbote na Angola mbote belé mbote kala mingi te la bienveillance de l'Éternel et uzana Congo tozokoma pe na Congo nzamba pambola biso vraiment apambola et na souhaité biso mokolo malamu pokwa malamu ezo dépendre de sika yo kutami butu malamu. Shalom.